Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku bagagi ya Tintoko, kwaku bemission belubu pas comme les autres. Mon plus mabidi, mukala asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, ame son amour mukwende. Jésus qui est juif, a ke parle de mariage, et que mu maison ayan, a ke repousse, a ke namoke. Kana moke yimbilandio yaze moke tambula yaziwileze ata moke tambula Nzambi ndamasimbamu amatu bana ngunwe Jereme Nzambi tata na ngunwe Jereme. Bon, comme mekatuka bwala liwa ya muselu memona yo mwa 50-50. Me katuka na kikior kuna pata kikior bato ke yima yima. Yaya mes fois. Betu tula de ah papa bika musotoko. Tosambela pardon. Il est serment bombardé Bagdad. Jean-François Ndenge kuna boma bombardé Irave. Sabo bazangaka makwela. Wivina busa meserange. Ah, walala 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 wela vile besabese mama na munwi. Ngeta bika muna pasi shirere buse. Ha. Na motika na nga oyanga shwa mosala ebelisi mo maladi ya mokono ezangaki kutu koseze dokotolo mwe ngekotisa mokelasa bamoe atako mosali likambo ya mbio mekumaki lau eske okenge moto mopanzi na mozambe etelanga. Amen. Amen. Me ngai mpe mpo nakumisa Nzambe. Nakoki kokumisa Nzambe. Kumisa. Nzambe, nasepeli ya liboso ndenge okambi ndeko na ngai ti aye Kisasa. Amen. Nzambe, kumama na yo. Amen. Nakende na like bibise sandi na ezede yo ozoloba oza monene na peti yo patala pepe kare ebimi yoka nganda dikere gandela monene oza na yango. Amen. Nzambe, osali mapata na likolo, oluki na se esika ya kotia yango omoni te, motia yango na mitu ya bana mike tozobenga makodi ya pe mapalata. Amen. Nzambe na ngai, nayebaki lolenge ya kokumisa yo te. Na église oyo ya ngambo bazobenga yo rio de la tibi des idées, elobi nini kosi te. Apati wana ngai mpe nakoma kobenga yo na nkombo ya banyama. Nzambe, oza monganza mboto moko ya oza mpakasi oyo ya kanda, oza golino oyo atelemaka na nguya na ye. Nzambe na ngai, nasepelaka nakumisa yo na nzembo oyo, mpo nzembo oyo nde etombolaka monene na yo. Elikimbi Nzambe alikimbi, elikimbi na glorifie Nzambe alikimbi. Nzambe oyo apesaka posa ye, nazoyoka posa ye, mama, nayoki posa ye, posa koglorifie l'Éternel. Merci Nzambe. Natangi na Hébreu 33, ezoloba boye alebibidibobidibabidi boba to maziki kaka boye. Nzambe e boye boye ya bozelaki boye boye be boye. Amen. A God omarai, a God win. Amen. Bon, transport onyokwami mingi na transport te na nzela? Na nzela mwa normal, musumba na mu bambisa mai. Boni ndeko na yo oyo kota ya bandeko na yo kuna, oyo azalaka na likosi ya monene wana, esi abika? Nani? Likosi wana bakata yango. Bakata yango, eh? Ozengaka ni likosi na nani, na mbeli ya fumbwa ya mama fulu. Kasi ndenge tozala boye, malamu kaka ndenge oye tokabula mbala moko biloko. Nani yango? Tokabula kaka biloko. Ah, papa. Ngai nazwaki kaka veste oyo. Donc ngei na mawa muntu ve, hein? Moto tokundi. Donc ngai naye koya boye, napemi te mesa ata kima mosi mpe nalie te. Demain tokabula nini? Donc yo idée na eza nini? Idée na eza nini? Ya mosedu te na bana mebika bana nange. Yo bana babotama na moseru. Nde sikoyo nini? Ndenge na bana ve, yo oza na bana te? Yo na regretaka yo ntango obotami, mama akufa, eh? Mama akufaka mpo na yo. Ye eboka buna ve, papa na buna ve eboka bana ozomona oyo baza bana yaya grever mepo abiki abebika bana na meso na beto awa. Bana. Yo ozalaki awa na mowei lere mowei des fois. Comment sofe string ye na besoin kaka pamba kaka buna betu beti bana kokabula bima mowei. Bana mobimba bazwi mowei kaka na likosi. Sikoyo nakondima ndenge nini? Tokabola biloko tozwi. Non, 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 bika mwa bima pampamba ya mosoto ya pampamba. Donc eseke yo. Ti olongwaki kio, olobaki mpena moto nake kobebana na ye. Non, mekwisa na demosi ya ordre, mutu na ordre na bana, bana avenir ya lobi ezala malamu. Awa okoluka otyela bana wana libaya, soki otyeli bango libaya lobi, bana wana babongi, bomekoma na 100 francs, oke kosenga na ekoma ya bikakatano ya kokengela kengela, nalingi bongo te. Ah bon? Donc naloba mabidi yo oyelinga opposition, hein? Oui, muke ya opposition. Ngai majorité yo. Majorité papa, moi na besoin mutu na kimia, bana ba récupérer makambo na bango. Lupangu ya bana, makambo nyonso ya bana, mbasi nde réunion ta vana. Lupangu ya bana. Meka ngai. Lupangu ya bana, hein? Vraiment kona mona mungala comme na besoin beaucoup biloko ya bana. Mabidi. Donc ozosalela kombo ya mabidi. Oma likolo ndenge nazoningisa boye. Lobi ngai sere, lobi ngai serembangu. Nde sikoyo. Yo yo bakaka na serembangu basalaka fete. Mais serembangu ba mbasu nyonso eyaka wana biso moto totindaka. Ya kwe kuna ngebebe mwana usine. Ah ben. Olapa. Ya ba mbasu na kati ya disu pela ya comprendre. Elengi ya sport. Donc ndenge oyo boye naloba yo moto kozala na nsima bana mpo pesa bango luyali. Papa moke asa na bana. Fo motula bana na position ya bien. Donc bazala wana yaya atiki ngai na rate yango. Bazala wapi? Nde atangi melwata azala na elongi ozala ta femme. Bilamba esenga mpe elongi eza nuances. Tampon mezinga nitu bozo kanangi. Oyo Yo ozofinga tampon na ngai? Oza tampon lokola masa moko toyebi awa. Mabita mwindu na tampon. Mabidi yo ozofinga tampon na ngai? Nafinga yango. Yo ozofinga tampon na ngai? Nalobi yango. Yo omoni ngai Denis Lessie? Yo omoni ngai omona petage. Mabidi omona petage. Ya petere mu. Ya sa mo petage. Yo ozosaka na ngai? Yo ozosaka na ngai? Vanda na yo ngai sampwa. Ngai sampwa manque de lait. Yo ozosepela na bana oyo? Bana wana fo bazwa mapango ya papa na bango. Bika ba désordre papa. Soki bakozwa lopango bango bazela kota toilette, ngai natikala koto oyo. Alero ngai kwela ngo papa ngai alapa olamuka moto olamuki wepa ozobima moto eza te. Mabi. Obimi mpena bongo motu nazo réclame, otiki ngai, otiki ngai, obimi nzoto pa. Ah bon? Nakibila mwa bon. Naza blende. Blende. Donc naloba moto oyo ngai na raisonnaki tokozala malamu tobengana bana ye. Non, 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 non. L'association des naspeteurs pamba pembeni na mauvais. Mabidi ntango oyaki mbongo ya transport esilaki to mosusu? Papa, nayaki na maswa buna samutala o ide na yo. Ah to bopimeli nge eloko nakopumbwe na ngai nakomi kuna. Nakolimwa na bimba mo kitor kitor na limwe na bimbaka kasai mbaka kasai na tumoli kaka liseke mwa moke pa mubanyoka nkau munyatanga yo na likutu nyoka nkau litoi sikoyo oyoka yango. Mwaye eza te ozonga lelo. Mpona? Obi ngai moko natikala na gere famille ndenge na bila bana na tranquillité. Ah bon? Bof boni. Mpango okolapa yango te. Ona. Mpango oyo mayo okolapa yango te. Badesar nyonso osalaka oza motu okoya. Oza mobali. Nga pesi na yo. Nga pesi na yo. Boto baninga. Pesa nga respect lobi eza ya Nzambe. Ambazali. Papa, omoni lobi ya Nzambe oyo ozoloba. Na vie normale boye emonana vraiment ke moto olobi aozala motu. Yo na oasalita mobali. Obanda linzaka ntina motu. Lobi no sikoyo eza. Ozwa 1000 francs na ngai te. Nabeti 3 ans na amba, napesi yo 1000 Fwana na zongo mpo nini? Ozwa fufu epai ya minata kuna ozwa de bulu. Est-ce que ofuta mbongo? Mwa famille olandela. Moyo ntongo tokosala mpe mabe. Ola banyongo kombi epai ya minata. Olongwa epai na bino nao namona beau-frère ya boye. Olongwa epai na bino olie te oyo olia awa. Ela sens. Est-ce que ya amba azwa ma charge ata chance ya moke ya kolia epai ya bino? Abeleti epai ya biso ti. Alia lipa na biso ya papa na biso. Ebimisaki osalaka lipa oza mutu moko oza na 19. Nalingi sukumona lupango lokola papa kuluta oloba no te nga na s'en charge na yo nalingi komona na kati ya lupango te oki so oza moto akoyoka soki oza ma vrai moto akoyoka oza vrai yaya kokota su a te oza posa ya amba zela ye kuna ya libanda place bozela kote bovanda kota salite kuna mobali yo oza soin. E papa, batala ngai na yo, batanga ngai na yo. Vokala Ferre na mitali na miyokeli mawa. Ferre pena na raison. Eza meilleur vocal na nga so na sona. So na bisi mutu ka bongo mutu fa lela. Na kamu ti suko zo lela bwani. Kolata ya malonga ma oyo ya nango na famille olata. Olata na ndeni. To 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 misata ba photo ata na WhatsApp ata na Facebook. Yo photo nalinga na komilakisa te. Lobonko bona. Papa, papa. Omoni ya na biso. Nde totikali boye, totikali baorphelin, papa akufi, totikali kaka biso na biso bana. Somoni ndeko ya mobali azolandela mwana mwasi oyo likambo mosusu. Yo oza ndeko ya amba, soki ozwa amba, oza mari de nuit. Naza posa nde azwa mobali oyo aza responsable. Na ngai ye yo naza ndoki yo, yo ndoki, yo responsable na butu, na butu. Nazopesa milifo nayebi eza nzala. Ndoki. Nabetaki seti. Malamu kunake pa kukunyumu enchanto likimbatseke to nabengi onevita toto ya mama onela asomi ngai nakoluka yo 100 franc nono osala nango. Pati Matezolo leki na ngai, stati de la ligue. Soki ye Pati Matezolo azalaki leki na yo, kozala yo kitoko peti. Yo kitoko eta mutu mabe. Yo tanga. Eta mutu mabe. Peti nga sala Jésus. Yo tuna mama otanga. Nga sala Jésus. Mama otanga. Comment peti ti amba eka ayebi mutu ezala. Papa, yo tanga. Oui. Gestion, étant que gestionnaire, un bon français okoloba ni po se présenter pas moto. Oyo journaliste epa na ngai. Te, natuni yo mpo lobi. Kotainvite na yo te, na invité na yo te. Bremboyon. Na Bremboyon eta fort yo tipi di moko. Oyebi ka français moko. Tipi di moko. Bremboyon. Bala swag. Adidas moko. Tono vie. Nike. Eta oyo. Lumbelaka kuna ama yebi oyo ozala nango, ozala na eloko na bagage nakumela na nakozoka. Bima, bima, bima awa. Bon, etake ngai moto ya liboso ya yambo oyo ngai natikali na liboto oyo. Papa na bino atiki babiloko, aza mpe na famille na ye. Eza kaka te koto bino bana bovandi, yo nde mimonaka te ngai nde brigade ya lopango oyo. Ya Minata akende Lufu, donc abi moyen azala eza te mpo Lufu nde akende asomba biloko, aoya ti lobi. Yango abaki nyonso tosola biso, topesi ka message. Donc olialaka ngai na makambo oyo toza nango na réunion, ake kolaka yo. Avant laka olobi alinga alako, mais yo ozalaki ya olangwa nde bomela bagene na camarade na yo, ya moyen alako ezalaki te. Yo nalemaki mingi, yo ozotiesa ngai na gene wana, ozomona ngai na camarade na ngai ye. Natiesi te, tolamusaki yo lobi avant ya Minata, nayebi te so naokosa. Oloba ya su papa, tobeta mosusu, eza important. Ebongo baninga na ngai libongo baye, baninga na ngai libongo baye. Kuna ve papa, kuna ve betuke awa sana kusola makambo sana bana. Kutuba peke bonso nge mungala nge bana kusala bonso nge matila bantu awa. Bon, bana bazwa lupango oyo eza na Kinkole, biso totikali famille na lupango oyo. Non, bana ndenge kimia kutu amba mukela asana beni yoka ngai libore ntawa. Oya hein? Muke kwena nyama muke na dage jibe mpia na papa chéri souverain binadama moto pamba loba miriki na bibero ava na pusa ya dimpave me kilumbu batulaka ni na kopo nde yo lomba mapa yo kwisa elingi koloba bana bakoli binadama sosola bana ke bana feki ve. Oui, vraiment. Bakoli mpo boba héritage ya papa na bango. Ngai nalobi boye, atake tatalaki na bo propre yake na susi ya bana yai, soki oza na besoin ya lupangu, somba lupangu na yo. Nga mpe mabilika muke na besoin ya lupangu, nasomba lupangu na ngai. Oyo eza ya bana yo te, ya bana. Mabidi, omoni esprit ya Django oyo oza na yango, oyebi film ya Django? Oui, kwenda papa. Omoni esprit oyo oza na yango, amani soki ozalaki na befali kaka ndenge ozoloba boye, ebembelaki kaka. Papa inange tu basangi eza mauvais pila mokele yo kende kodose nga. Mabidi. Yo kodose nga. Mabidi, oyebi ke mama na yo na mama na ngai bayokanaka te? Bayokana te, oui, c'est ça muzayo. Oyebi ke bayokana te? Yo mama no mungala, mama na okuta kamwaka mutu soki akangi asali lox. Yo. Ye moke comprendre na mama na mu. Yo ozosaka na ngai, yo ozotemela ngai na likambo ezali yo papa mabangu ke ya bana. Mabidi. Papa Leki. Mabidi. Papa Leki. Leli papa bana banyoka mayingeta wa. Oyo bolobi toyo. Mais papa, bilamba na ye oyo atiki ya biso tokolata te. To comprend déjà. Azwa bilamba na chef ya papa. famille alobi. Azwa bilamba. Esi natia yango kadena, valise wana natia yango kadena. Bilamba. Ya nano diabo kadena. Livre parcellaire ya biso etikali ya biso. Papa nkolo, biso todécide entre biso, tosololi, tobi toteka ata moko, c'est que 25% ya bino esala nini? Mais lokola towana na makanisi ya koteka te, papa, nakopimela mpe 25% po moto ana makanisi mabe yeyo. Yo. Ndo banene matango otie combien? Mbongo eutiki kio papa leka tinda mbongo otia combien? Boni boyko. Yo présence. Soki bijou nongala Richard moto moko bien te. Atinda mbongo apo tosala matanga yo bimisa combien? Eh? Olingo otelema makambo ya lupango. Ah bon? En plus, Yo ba mwana commando atelemeli commando. Papa Kulu. Eh, eh. Yo kwani na mboka ata na mboka oza lupangu te. Place batekaka 8 mapangu 6000 francs. Papa Bazoteka lupangu na ekolo. Oza na lupangu te na mboka. Papa Museru ayebisa biso lupangu na ye akototeka te ata kufi bakoko na ye baherite. Papa kufa na ye bayokana te. Ti na hôpital kuna aogangela ye ameli bagene aloba ba n'importe quoi. Aloba nyonso. Mais toswana po aliaka mbongo na ngai. Nabomba 2000 na ngai azwa yango. 2000. Nalobi na yo libolo ntawa nalobi na yo boye papa. Lelo bato bazotonga mapango ndenge evaya wana. Yo soki ozalaka na mboka owumbani na mboka kuna nge medire osali bane ebele lupango bateka yango na mboka na ekolo ozomona ekolo. Nalobi na Matadi Kibala awa baoteka lupango 600 $. Somba ya yo. Donc tellement ayebi ke abeta biso mingi bakolo na ye ale ekomi lelo boy bon likambo te empa na likambo lokola bino bolobi boy bana nakolakisa bino ke ngai nde nabotama na tata na bino nde sikoyo mwana oyo akolala miso kaka ya kokangama.